Mais nayebi ke mikolo Banigérien bana succès na afrobeat na bango, tobetaka bango mingi, mais tozangisaka kobeta Bacongolais te, surtout baFally, baFerre, Innoss'B, tobetaka bango nyonso. Betaka bango. Surtout tozangisaka te Papa Wemba, po ye moko alela Papa Wemba. Poani? Ah, mais tala, Papa Wemba osala, obeta musique africaine, ozangisa Papa Wemba, ofute. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala, twende. X-Bass Marandura. Frank Semai. Ya sika eye na Kinshasa e. Restaurant L'Orangerie. Restaurant L'Orangerie, kuti ya kusia balala na spécialité na bango, poulet au makala. Poulet au makala, Suka na elengi. Basuki wana te. Olingi kolia bio, yaka mbangu na Restaurant L'Orangerie, na service na bango, cuisine congolaise. Olingi kolia biloko ya mboka na yo, nyonso ezali. Kote masanga kutu bosana e, mpo nyonso ezali, ata kutu masanga ya pompe bazopompe mpe ozomela ya malili. Otuni nga adresse, eza mosika te, yaka kaka na boulevard du 30 Juin, arrêt Vodacom, mosika te na BCDC. Service ya kolobela te, un personnel très qualifié. Ebongo chaque samedi, la musique douce du groupe Les Professionnels. Bienvenue et surtout bon appétit. Paris, bonjour mon dansé, bonjour de vrai de Gléoling, la méga star de la presse congolaise. Je vous salue à cette branche scotch partout dans le monde, de vrai de Gléoling. Là vous êtes, tout le toujours sur Afrique Info, notre site, meilleur site. Il y a République démocratique du Congo, il y a Bissoa, il y a toujours dirigé par Franck Stema, il y a président Reagan, il y a Maël Gloriolang Château, autres toujours les soldats pour kopesa bino bainformation. Chaque fois vous avez besoin ya koyeba moto to kolekisa baproduit na bino, on est là mpona koservir bino chaque fois. Excusez-moi pour la voix, hier tozwaki matin kovanda na bapartenaire ya Afrique Info. Yo monaki ke tolongwa mwa ba 5, omoniki voix libanda ya malili. Biso moto tokoka malili te, tomelaka masanga te, tovandi kaka libanda, malili ekimisaka biso bavoix. Mais c'est pas grave, pour le travail nous sommes obligés de descendre sur le terrain, kosala bino mosala ndenge kaka bolingaka. Je profite pour dire merci et félicitations à le véritable code unique de République démocratique du Congo, ya Willy Musheni, meilleur homme d'affaires. Eza biso te, Bafrançais mana Dijon moto bapesa yango. Ya Willy Musheni, tu mérites vraiment code mondial. Ya Willy Musheni, merci à toi. Ya Tutu Ngonda, je te salue. Merci à ma mère Nzemba, tous popelé Dieu. Mon agent privé là, tu es de bonnes choses à toi. Merci à Gauthier Mascotte, l'homme de ingénieur de bon qui est il y a les Dynamo, Fabrice Nseka, les boss américains, Doten du tête à don de Dieu. Merci à toi, Malolo, de bonnes choses à toi, maman Lolo Skozali. Pesi bino vraiment beauté, Nzambe azala na bino, batelaka bino, po tobundaka toujours mpona mosala. Mama Emili Nzemba, ocontredire nga te. Je suis dans la commune de Kasavubu, non loin ya marché ya Gambela, Gambela. To avenue elandi epa ba personnellement cellulaire vraiment awa na stima awa. Naye vraiment luka artiste. Moi, c'est un artiste, c'est une star, c'est une Congolaise, mais qui vient en dehors du pays. Mais pour le moment, il est à Kinshasa, c'est l'artiste musicien. Oyo na Kin lelo, c'est pour cela nga nayaki koluka ye mpona découvrir ye, na faire découvrir no pays. La mosusu boyebi, boyemonaka ye, bolekanaka na nzela, la mosusu na mboka oyo avandaka, bokutanaka te na supermarché. Lelo aye na occasion na bino, aye na occasion na Afrique Info, akoti sans permission na bandako na bino pour bodécouvrir qui est la personne. Elle s'appelle Laïlaï Kiloulou, si je me trompe, artiste. Et voilà, il vient aux États-Unis. Pour le moment, Los Angeles, aux États-Unis. Pour le moment, elle est à Kinshasa. Toko solola, toyeba. Cette dame, cette petite dame, cette jeune fille, jeune maman, notre sœur, notre petite sœur, amie connaissance, amie pour les autres, petite pour les autres, la fille pour ses parents, hein, collègue pour ses collègues, chanteuse, collègue, chanteur aussi, mais c'est une star qui vient en dehors du pays. Il s'appelle Laïlaï. Salut. Salut, bonjour. Bon séjour à Kinshasa. Merci. Comment tu trouves Kinshasa? Ah, eza bien, hein? C'est la première fois? Bon, première fois, ça fait 17 ans, banda nakenda. Ça fait 17 ans. Depuis 98, non, depuis 2001. Moi, je te connais parce qu'on ne sait pas. C'est depuis 2017, 2001 que tu as quitté le pays, Kinshasa. Tu es de retour. Hein? Depuis 2000. Ndenge mpe naloba kombo na ngai, olobaki yango mabe, eza Laila Kolongo. Laila Kolongo. Mwana moto mboka nini? Congolaise kaka. Te, congolaise, nga lokwanga na mutetela, na mungala, na musakata. Mukongo. Mukongo. Ekoma ngo bien. Kombo loka ba français, ah, naoka baisangaka bato bantu bakoma loka ba chinois, ba japon kaka. Wera Noël Makanda. Makanda. Bakombo ya biso te. Maintenant, dis-moi, ça fait longtemps que tu as quitté le pays, ozongi Kin. Moi, je te connais. Moi, je demande ce que bato balandaka biso, o se présenter un mois na bango, tes amis otiki kuna, bato mosusu bazo manquer déjà, ba manquer kuna. Oyebisa bango un mot, dire à toutes tes fans, tes amis, bato to ba fan nanga pe, olobela bango un mot, o se présenter pa na bango po tofungola vraiment, topanza teke émission na biso. Bon, nalingi napesa bato nyonso te mbote. Laila Kolongo naza, nalingi napesa bato nyonso te mbote, baoyo baza na Amérique na baoyo baza awa. Nalingi nalobaki naza Laila Kulungu, naza actrice, musicien, naza chanteuse, parolier, na nakoma mpe bafilme na batele, na basérie quoi ya TV. Oui, bato bauta poto, bozala makambo, bato bauta poto boyaka nde ozoba ya biso. Na ndeni? Osalaka nini? Nakoma mpe bafilme. Okomaka banini? Filme. Filme yango dokomela nani? Non, nakoma nakomela nani na sens ke Kasi okomaka bafilme, kasi nabi théâtre te. Esenga makambo tata yoka besolo baza basaisai baza obokoma bafilme, ovanda na Los Angeles, bafilme yango okomelanga banani? Nakoma yango oyo nakosala kuna na oyo nakosala awa, non. Obomba yango na ndako? Eza non, eza nonu nanu nasali yango te, nanu eza produit, nanu eza, balobaka nini? Elingala, otaka anglais, bato bacomprendre. 17 ans, c'est trop. Non, tosali yango te quoi, eza nanu, it hasn't been produced, na sens que nanu baproduire yango te, mais film eza nango déjà. Wana Los Angeles? Na Los Angeles, mosusu mpe na oyo nakoma mpe na osala yango ana Kini. Oyembaka wapi? Obe oza styliste, oza nyonso yo. Styliste na ndeni? Olobaka oza nani? Styliste, oh d'accord. Nyonso wana kaka yo mo motu moko osalaka mosala nyonso aire nini? Bon, so nalobi ke neti carrière na bandi yango nde sikoyo, ocomprendre, oyo eza début, eza commencement non ke bon, nasala, babenga yango bashort film, bafilme ya mikuse. Omoni so ntango oza na école, bosali bafilme, botie na baYouTube na banini, mais non, vraiment nasala te, non, nasali te film long métrage, non, nasali te, mais nakoma déjà, naza na presque 30 films déjà nakoma. 30 films, obomba yango kaka na ndako? Non, naobomba mokolo omoni eza eloko na eloko eza na temps nango, mokolo temps ya wana ekokoma, ebima nango, naa nanga presse te. Toza presse te. Ce qu'on ayeba, obandaka makambo yango avant okende poto? Parce que je peux te demander, t'as quel âge? Bon, na ba âge te, mais nabandaki yango te avant. Obombi âge? Non. Nabombi, non. Ah, yo bongo na biso. Nabombi, non. Bon, ntango nazalaki awa, ntango nazali na Kine, ezalaki na eloko moko eza na kati nanga, me nayebaki vraiment te. Omoni, ata ntango na ndako wana, bandeko na ngai. Mwana komini? Na Kimbangu. Ok, obiki ayebi nete kaki mbango ya commune te. Aya, bamama bosala mabe. Kalamu goya, yo bongo nanga. Yo nde bongola biso, parce que ozoba biso, bosala bosalaka kimbango ya quartier na kati ya Kalamu. Ozoba biso solo na rini. Totika kaka. Totika kaka, asengi abando mayele, asengi abando. Vas-y, tu avais commencé ici. Nabandaki, nayebaki eloko moko ezalaki kati na ngai, mais ezalaki vraiment développé te. Ntango nake poto nde nabandi kokoma bahistoire, ntango nakoma histoire. Tu as commencé à quelle année kokoma na l'histoire? Ok, poto na 2001? Nakoba ba. Nakoloba na bandeki kokoma na ba 2000, 2005, 2006, 2005, 2006 nde ba année oyo nabandaki. Après, ntango naye kokóma na université, nde balakisi vraiment comment ya kokoma film, ndenge ma bakoma, mpo na ndoko maka okomaka bikomelela, okomika histoire. Après naye koyekola formalité. Nazalaki so nakomi film, naokoma banzembo, omoni. Après ami nanga moko boye. Amino mobali to ya mwasi? Mwa mwasi, pardon, mwa mobali. Camarade na ngai mwa mobali, Emani Diomi, ayebisi nga kaka, oyebi, mpo nazalaki mpe naokoma mpe naoyemba, mais ezalaki kaka ya biso moko. Abilala, oyebi ke oyemba mpe bien. Nde tokende, tokutani na tonton na nga Ilo, oyo aza mpe producteur monene na Los Angeles. Nde tobandi otravaille na ye. Après, totravaillaki vraiment pour longtemps, towumeli. Nde nayebisi ke non, maintenant namoni ke nakomi prête, nabimisa eloko na ngai. Obimisa eloko na yo obomba. Premièrement, nono etike nga Lailai, oza na famille ya Evoloko Lai? Te, non, eza Laila, non. Laila, c'est le nom obotama nango to bochange kombo? Nango na musulman, eza non musulman. Non musulman. Apo banzoka bafilm, okomiyemba mpe, omi mpe komiyemba banzembo nde, banzembo nde oza omiyemba? Non, banzembo nanga moko na ndo. Yo oyembaka ya yo moko, bato oyembaka te? Bon, ntango na ndokola, na ndoka mingi Viva la Musica, na ndoka papa omi Redi, omoni bato mwa bongo. Après, ntango nayekaka epoto, nde mpe naye kodécouvrir Lokwa. Bon, na découvrir Lokwa awa à partir ya Franc Congolais. Namoni kaka nabi, ah, moto aza différent. Ntango nake poto, nde nasali barecherche, nde mpe nanzoka Lokwa. Nayoka nanga bato ebele, mais ba préférant, bamusicien préféré na nga eza Redi Amisi na Lokwa Kanji. Loko obiki musicien préféré eza Redi Amisi, on peut faire plaisir à Redi Amisi, Lokwa Kanji. C'est pas à toi de choisir. Tu vas commencer avec nzembo Redi ve na biso Lokwa Kanza. Toyebi te quoi, parce que bamusicien na yo préféré, ce sont aussi des Congolais qui Redi vit ici, Lokwa Kanza vient en dehors du pays, na Brésil, hein, si je me trompe pas. Vient na biso na Brésil to mboka mo, si je me trompe pas. Pour tout ça, plaisir na bango. Bien sûr. Toyoka o kasi. Ok, nasala nabanda na Lokwa. Mapata makoinda na likolo, nanokeli mbula libanda, nakozela sale, namemela ye fololo ya bolinga. Ndimanga nalingaka ye, sale nanga mpe yo sale, te quiero sale, sale mpe yo sale, te quiero sale, sale. Très bien, merci. Oh, ekwelelinga. Oh, écoute you, kake ebeti na motema. Me mpo nini ekomi boye? Okokendaka, okobosana, me tala nano mokesi na moninga. Voilà, vu Baïle, on te salue, il y a une dame, oyo, auti libanda, maza fan na yo, pour pour savier, Lokwa Kanza. Siko yebisa biso lelo oyo osali na Kini. Ah, toza na Los Angeles te. Bino bolobaka bangele na bino kuna. Ozwi avion mpo koma Kini. Explique biso nanu. Oyo osali na Kini. À part kotala Kini, naye kosala, bon, naye Oyo kotala Kini. À part wana, mais non, naye kosala a promo. Eza kaka nakoba nini, introduction. Nalingi bato badécouvrir nga, bayoka banzembo na nga, bapesa nga chance, bata bavideo, mpo eza naosala musique pop EDM. Eza pop basangisi na electronic dance, et puis eza mpe na un peu de rock and roll. Sikoyo nalingi bato badécouvrir eloko mo mpe ya bongo na sens wana. Eloko eleki nango. Ah, eloko nayeki, kasi naye mpo bato bayeba Laila yango aza nani, musique nini aosala, bapesanga chance. Mpo nini ozomilingo biyokela mawa te kino lelo ekoma? Bayebisaki yo te oya mokoni? Nayaki na juin. Naumeli. Tosali ba 8 jours. Te, non. Juste avec année passée, mois passé. Toi na juillet. Non, nasali plus de un mois déjà. Plus de un mois déjà. Est ce que oyebi ke Kini musique ekoma? Beta nde rendez-vous na baf. Oyebi? Ah. Yo oyebi te? Nayebi te. Est-ce oyebi ke na monde oyo basi ya ba chanteuse ya basi baza, mais makambo na bango ndenge simba bien te, oyebi yango? Ah, mais wana kasi wana eza bango mutu. Eza bango na ndeni? Na sens ke mutu aza na bénédiction na ye, mutu aza na nzela na ye. Lakisi te soki lokola ya gauche esimba te, droite esimba te. Mais soki oyela biso eza bamusique ya baanglais, yango mpe pacanga ndo oyela biso basembo mazeka ya baanglais. Toza sikoyo na ntango oyo bato toza na Cindy Le Cœur, apa Kofi, toza bamege Barbara, bamambila mpe batika te, balorette la père, baza ebele, bazobimaka chaque jour. Banani, la voix nani oyo, nani, Tatiana la Trousse, baza tellement ebele. Toi, tu viens encore, tu trouves pas que esika oyo ye place no eza te? Parce que déjà ba etondaki, moto apusana mpo oyo ofanda oza te. Place na ngai eza, parce que musique oyo nga naosala na bango eza totalement différent. Oh, mais musique yango fo suka na kuna ekongo sa. Non, mais ah, Kongo bayokaka musique nyonso ti. Kongola avandi, bayoka musique ya baanglais. Bayokaka bongo, bayebi baCéline Dion ndeni, bayebi baRihanna ndeni, bayebi baJay-Z, bayebi baPink, eza bayokaka bango musique. Omoni, musique eza ata kuta ocomprendre no langue te, mélodie ocomprendre, eza feelings, eza sentiment nde moto ememaka bato bayoka musique. Soki ozosala une bonne musique, nde balobaka na anglais "it doesn't matter". Eza bato baokipe te soki eza anglais, portugais, espagnol. Soki eza une bonne musique, bato baoyoka. Bato baoyoka. Yebiso solo oni ya sikoyeli biso oyo na musique congolaise, tu trouves que eza te? Bon, eloko ndenge baba eloko ya sika ezalaka nango te, eza nde façon nde ya kosalela. Eloko ni ya sika oyo osalela biso na façon na yo, na yo ti oloti nango Los Angeles? Bon, non, à part ndenge na bi bango mo baomona ntango baotala bamusique video, ntango baoyoka banzembo, bango mo baomona ke ah, eloko ya boye eza sika. Nalingi koloba bango te. Bongo soki bango obanga kokofute, oyebi ke wana na sire na yo mo te, po okokofute esimbi te. Non, naza na sire na ngai, mais il faut tika population nde bajuge, mpo bango nde baza bameilleur juge. Bameilleur juge. Oyebi ke monde eza monde ya oswana, ya ofinga, monde ya musique etanga te. Musique etanga nango te. Moto akotanga, mais musique yango mo etanga te. Tu es sûr nde oye boye ondima bainjure oyo oyebi te na monde ya kofingana, baolenga nde bapanzi o voiture, ondima yango tant que oye kokota na musique congolaise? Po ntango oye boye kobanda musique na mboka na yo, esika outa, oya sûr kondima bapasi nyonso ya mabe ya musique? Naondima po naoswana te, po numéro 1 naswana nano te. Mais bato baofinga, ata so bafingi, ekomama te, ekomama ngai na nini te. Et puis nde tolobaka, nde balobaka na anglais "tough skin". Naza na po moko forte, ata surtout so nayebi ke likambo yango eza yango ya solo te, esalanga ni chaud ni froid. Baoyo bakoloba na bango, balobi na bango nde bakobanda, nde mpe ka bakosilisa. Nde babanda ndenge kosilisa. Maintenant, quand tu arrives à Kin, où tozalaki libanda kuna Los Angeles, tu voyais, tu regardais la télé, sur YouTube, comment tu lis la musique congolaise? Bon, nasalaka mpe na radio moko, tobetaka chaque samedi, tobetaka musique africaine. Napesi DJ Namdi mbote. Hi Namdi. Tobetaka musique nyonso tu, mais nayebi ke mikolo banigérien bana succès na afrobeat na bango, tobetaka bango mingi, mais tozangisaka kobeta bacongolais te, surtout baFally, baFerre, Innoss'B, tobetaka bango nyonso. Betaka bango. Surtout tozangisaka te Papa Wemba, po ye moko alela Papa Wemba. Poani? Poani? Ah, mais tala, Papa Wemba osala, obeta musique africaine, ozangisa Papa Wemba, ofute te. Ofute. Moi, je voulais savoir, na monde oyo ozali, oyo okoti, okosaka mpe kosimba kisi? Parce que la musique ekomi musique na biso lelo, babi musique oyo etanga nango Nzambe te, musique eza nango na bakisi, mambo ebele. Siko ntango yo ye boye ozwa asime nyonso, kondima nyonso ya musique, mpo ya musique ya Kine faut ke banganga amonaki mbantseke yo. Sikoyo otina États-Unis, seke wana banganga noko banga na États-Unis oyo babaka baanglais. Ah, naseki. Non, simba kisi te. Premièrement, na famille na biso tosimbaka kisi te. Bato to balobaka. Deuxièmement, na musulman, naza trop sûr na Nzambe na ngai. Toye vraiment makasi na baprière ya botu. Eh, non. Bayongani ni aya. Badua. Dua bama ya aya. Ah, mama, ah, naza musulman, biso tosambela Nzambe moko, Allah, et puis naza trop sûr na ye mpo ye moto apesi nga don oyo. Nayebi ke aza na nsima na nga, aza liboso na nga, aza tout autour na nga. Ka kisi moko eza na kisi te oyo Nzambe eza kisi moko te eleki Nzambe. Oyebi combien bato Nzambe apesa don na musique ya basi bakatana, bayembamaka nanga atanga, natanga bakombo? Tanga nao. Ah, totangaka na kati ya émission oyo bayemba makasi, mais lelo bayokana lisu te mpo aza mutakala, ye ya mutakala, ye aza na bilamba te. Ah, bon, wana eza na miso na bango, na miso ya Nzambe na mutakala te, naza bien protégé. Na miziki oyo bato faut yemba nde mwa bangi, mwa kuyu fe kota, mwa kiyanki. Yo sikomona wana moto malili malili, okoloba te. Faut sokoloka miziki na bino oboyi na yo okuta bamiziki na biso ezalaka yo eloko te, yo sakalanga mama na yo. Yo siko miziki oyo, tu trouves pas que on dirait osali erreur moko boye kozonga na mboka na okine, mpo wana oya kinoise, osali erreur okitama na aéroport ya Njili, epesi otikala noka esika ozalaki? Nasali erreur te. Eza nandimi te bato nyonso tu bamela diamba, bato nyonso tu bamela masanga, mpo namela yango nano te, naotika mpe omela yango te. Kaka nde kaka naza kaka boye, nakocontinuer mpe kaka boye, naotika mpe koleka te ke naleki na TV to na YouTube nafingi mutu to esalama te. Kaka na nde kaka naza nde mpe nakosala makambo na nga, esimba mpe. Wasur naza na nsima no. Nzambe kaka na nsima nanga. Nzambe na miziki osala ya mokili, Nzambe azala na kati ndenge ola mosusu otika na mosusu na soutien pamba na clip, Nzambe azala na kati na nde. Mama, mais Nzambe moto akela mokili. Alors akela mokili, faut tikala na soutien na clip olosala. Yo mona, omona daya Marie Misamba tika motaka na clip, otala ta soutien pamba, otosala lomo bataka babase babomba nzoto kona monza yambe makambo ezala te mapela baku mwa bendali po tekomi awa. Omoni kolata na ndenge ya mabe te, omoni okozala olati ndo banzambala basoutane, mais motema no eza mabe. Nzambe aotala nde motema no, aotala bilamba na yo te, mpo balobi na mokolo ya suka, ntango toseka, ntango na jour ya jugement yo, kasi Nzambe aotala bilamba bande olata, oyo bande olata baVersace, baGucci, banini. Non, aotala makambo nini oyo osala ye na mokili, otambola ndeni, motema na yo ezali ndeni. Lokola otala yango, pourquoi pas ntango oyaki na okota na ota équipe moko boye, okita pala mosusu epai ya mama Tiala, mwana mama Mbila bo, tokeno epai Kofi Sinzak encadré, pourquoi tu as préféré sema yo moko osala no, ozala no yo moko, opelasa mombonda? Parce que na bandanga moko naza à l'aise nde nasalaka nga mo, naza na bato nango na travaillaka na bango, équipe na nga, totravailla bien. Naza na ntina te kinaki ekota epa mutu boye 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 mpo nayebana, mpo omoni mutu aza ya chemin na ye. Bamosusu etangama yo oleka pa un tel mpo obima, mosusu eza ke obimi no kaka nulle part, neti babiso tobimi na biso kaka, tobimi kaka, bato mpe baolinga biso mpe kaka na nde kaka tobimeli. Il faut tozala na différence wana. Omoni biso nyonso te ke eza il faut tobima pa un tel, biso nyonso te eza il faut tosala rumba, biso nyonso te eza il faut tosala afrobeat to nini. Chaque il faut ozala na eloko na so batali oyo babi: "Ah, oyo eza Gloria." Neti yo bayebi ke oyo eza Gloria l'Américain perdu au Congo, ocomprendre? So batali nga, bayebi ke non, oyo eza Laila Kulungu. Ah, batali kombo Laila, batali arabe, batali Kulungu, kombo mo congolaise. Sikoyo bato baotuna aza nani. Il faut ozala mpe oyo baloba na anglais mystery, mystérieux. Omoni batie point d'interrogation, bangi bayeba moto wana nani. Mwana moto moki oza chanteuse, oganga yaka mama, oyemba, yembela biso kaka sasaka bamélange. Ok, oyo nga. Lelo tokomi ya yo te. Oh. Sala biso kaka ela mosusu ya bafilme oyo bata ya baaméricain, ya bacongolaise. Ya baivoirienne? Bon, non, non, préféré mingi nasala oyo yanga mpo yango nde vraiment na préparaki yango nde vraiment na préféré mingi kosala yanga. Vas-y alors. Ok, na bandi na oyo eza nzembo na première chanson na komai ana Kisasa. Kande oyebo. Kande na ye boye, nakomaki yango soka jeudi passé. Nakomaki yango, kombo nango Wait. Vas-y alors. Okay. I'm sitting here, been sitting here. God knows how long I've been here. And if you break my heart tonight, tonight, maybe broken heart can still beat. You are the air that I breathe. Teach me how to live without you. It's something else, something that never existed and never will. Oyo nakomaki yango a te, oyo nakomaki awa eza I wanted a man who was out of reach. I wanted to be something that makes your heart race. So I waited, waited, still I'm waiting, waiting. But will I wait any longer? Will I wait any longer? I waited, waited, still I'm waiting, waiting. But will I wait any longer? Will I wait any longer? Voilà, allez-y comprendre. Nga na yeba nelo moko ko banzembo wana oyembaka biso na anglais, biso tose retrouve te. Biso bato toyebaka monoko ya bapaya, balangue, mpo eza langue Jésus Christ jo abukami ya Jéricho, bato bakoma oloba monoko wana. Siko biso bato tolobaka lingala, po Fally akende na biso, azongaka ye mo na lingala. Fally akende na biso na ba Arkeli, na soki acomprendre ke akotima français, ayeli biso lisusu eloko. Fally etala kaka sikoyo, namonaka neti ka baanglais ebele. Lingala mpe eza. Yemba na nzembo wa lingala. Lingala yango ya lingala to lingala ya lingala? Eza lingala, bato bacomprendre. Vas-y alors, toka nzembo ya lingala. Nakanisaki abandaki kosala baje, ntango alobi esili, abimi, akangi porte, ntango alobi esili. I thought he was joking, joking when he said it's over. He got out and closed the door when he said it's over. Ezalaka boye, ezalaka boye, ezalaka boye. Mutu te akoki koyoka pasi ya boye. Oh, esili nanu te yanga na yo, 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 esili nanu te yanga na yo. Esili nanu te yanga na yo, esili nanu te yanga na yo. T'as un producteur? Nga moko naza producteur. Yo moko producteur? Nga moko producteur. Soki wana mbongo ebele na musique ya Congo, moko ozose produit toi, yo moko ozomiteka, seke oluka basede okaba. Ah non, okaba te. Ondosani. Eh non, teka. Sede tekama lisusu te. Bon, omoni na ya eza. Pirate, sede koma yango ba 1000 francs, bapirate 500 francs kozwango. Ya solo, sede tekamaka te, mais na iTunes bato. Bo iTunes eza CD? Non, yango na bi te, CD etekamaka te, mais eza na moyen mosusu oyo bato mpe bakoki kosomba musique na iTunes, na Google Play, bato mpe bakoyoka na Spotify, na Tidal, na YouTube Music, Amazon Music. Ezali, eza baplace ebele oyo. Ndenge nakoki kose Biso awa na Kini, zala mpona mwa nzongo mama na ndenge mamba lokuta trop. Biso na Kini, eh? Basali etekama lisusu te, bakoma yango bango bapirate. Mpe soki na Victor monaka esede moko batikani, esali yango 30 ans po Kini conjoncture ebeba. Motu mpo asomba 1000 francs CD, asomba lipa ne batia mwamba obekwanga na Thomson. Sikoyo yo bizika baanglais ozobeta oyo, oza sûr que motu moko avandi ayoka bayuduyuduyu wana ozoyemba wana, otekeli motu CD, otekeli yango kaka bato baa na Los Angeles, Amérique. Donc, si on comprend, tu chantes pas pour nous, tu chantes pour des étrangers. Te, non, nazochante mpo na monde, mpo na bato nyonso to eza kaka teke mpo na baétranger, mpo na bato nyonso to omoni. Nayebi ke bato, ndenge olobi ke CD ezotekama te, te mosusu wana eza ya bato mosusu. Ah! Mais pourquoi pas? Bato nani? Banani ezali teke bamisusu bango olelaka CD etekamaka te? Bango nyonso, bango banani? Yongo olobaka yo sinda teka CD te, yo oteka CD. Mais nga naza Po yo banda makambo déjà, ye déjà banda makambo na ye, yo ye nde oyenaki lelo sila aza bakikala kikala. Mais yango nalobi te, ata soki bato basombi CD oyo ya physique te, mais Basomba spirituel. Mayele physique na spirituel. CD ya spirituel te, mais bakosomba, eza na baplace oyo bakokende mpe basombi musique. Ndeti napesi baexemple na ba iTunes, bato bakosomba ngo. To yo olingi osala no CD te? Nakosala nanga CD soki EP, ntango EP ebima, nazonga susu awa, nabimisa ba CD. Ozonga somisa ba CD, mama, ba CD oyo obimisa yo eza misa mpo okabela biso. Te, nakokaba te. Ah, naoteka, mama, naobimisa. Oteka wana bacombien? Naobimisa mbongo. Totala kaka, tosala tuke motu nyonso tu azala na facilité ya kosomba CD. Bosala tu motu aza na facilité ya kosomba CD. Studio osala yango awa to osala yango na États-Unis? Nasala yango na États-Unis, nasala yango na Los Angeles. Soko awa oyeka mpo oleka na baémission, apo okende yango nde bokende boyakaka, bokende bino po tongi nde oyeba oyeka mpo osala baémission to yo osala bafeaturing. Il y a de featuring à l'intérieur. Na EP eza te, eza ka ngai, mais ba featuring eyaka nango, eyaka nde. Orépondre na question na ngai te. Osali déjà ba featuring te, ekoyaka nango? Ekoyaka. Non, nasali te. Balinga bazala boye, longo oza bezo oyebana nanu sika po oluka bato bapesa bakomba, l'homme qui a vécu comme baJB, baWera, baFally, baFabregas, baleboga, badepli, bato basasa de makambo bafula ofulama na ndenge award mpo oyo na ndenge libanda osali featuring te ba avec. Pourquoi pas faire ça avec bango? Yo yeka olingi nyonso kaka kiyo na kiyo na kiyo. Non, eza kutu likambo ya kiyo te. Nde nalobi, eza te mutu nyonso te faut abima, ifo bafula ye. Epa mutu omoni ntango baboteli ngai déjà, bafula ngai déjà te. Oh. Ekasi. Na monde ya musique? Non, na vie na ngai nyonso tu, eloko nyonso tu na kosala, eloko nyonso tu na kosimba, eza déjà béni. Bien sûr bafeaturing ekoya nango, mais sikoyo nalingi bato bayeba no ngai, na bayeba te ke non, Laila abimi na nsima ya motu boye. Bayeba non, Laila, basepela na ngai comme ça. Soki ntango na obenga motu to naza nalobi ke non, nalingi nasala featuring na un tel, na Ferre to na Fally to na nani, eza déjà ekozala facile mpo deya bayebi ke non. Eza facile na mwa mwasi oleka na tatami te, bi tatami. Ayebi, oyebi tatami te? Ke balinganga. Ah, bongo motu nyonso so balingi yoka, ifo ndima. Na monde ya musique ya bongo, babi kuna monde basoso, monde bantaba ya bameme. Jibe moto alobaka mboko ya basoso, mboko ya bataba, mboko ya bameme. Motu nyonso, bato nyonso bandemo te. Na monde ya musique oyo, yo asike na musique, yo esangana, yo sage na musique, musique ya Nzambe to ya mokili? Mpo nangi nayebana bati jusqu'à là tu arrives nous ya koexpliquer so musique nini osalela biso. Naosala musique ya monde, musique ya mokili, mpo toza na kati ya mokili. Sem lombongo ayemba banzembo ya Nzambe. Nga mpe na ndima Nzambe. Oza te, eza na bandekisi nanga. Tu es une musicien chrétienne ou bien oza babenga oza mopagano? Asansi wana monde ela wana monde ya basindi, toza na bamonde bamama. Alors? Naa na monde ya Nzambe. Monde nini? Oyo ya Nzambe. Monde ya Nzambe eza monde nini? Oyo toza na yo, ngai na yo. Te, bongo sona na monde oyo te kasi. Soki eza na monde te wana yo. Mais monde invisible ezala na monde visible, monde spirituel. Toyebi, nayebi. Kasi nayebi, mais naa na monde oyo ya visible. To naza boye, okobeta mpe ke Laila chante pour Jésus. Te, nakochante mpo Jésus te, mpo na musulman nakochante mpo na ye te. Nzambe ala. Naza na nzembo nasala oyo naokumisa Nzambe, naa na banzembo oyo eza conversation ya ngai na Nzambe. Conversation. Arépondaki yo? Bien sûr. Alobeli nini? Ye moko eza. Kasi eloko bozosobe mbala, arépondaki yo nini? Nayeba. Oh, kasi arépondaki ngai makambo ezosalama. Makambo kani? Oyo nde nabandi boye, nabandi carrière na ngai. Oyo kobwaka mbongo? Nabwaki mbongo te, oyo tozali toza omona, omoni oyo eza début, nabandi sika. Yo mo mpe kaka olobaka no, ngai naza premier bato bayamba Laila. Ngai nayebaki ye ntango azalaki na eloko te, ti ndenge akomi boye. Oyebi, bato mosusu bazalaka boye, oyo te na mwa deux clip moto nango États-Unis, pardon, Amérique, na Los Angeles. Yo oyeka mama oyo na kobanda kilelo oyo, parce olingi mpenza bazala noka na kilelo oyo. Bamosusu bazala ba 15 ans mpo bayeba bango, baza ebele, parce que moni kine takende kikoso ekufa te. Chaque jour ya des chanteurs babimaka na bachanteuse. Sikoyo ye wandeki na zéro, oloko ndenge oconvaincre Congolais ke andimake yo osala makambo? Bon, omona yango kaka na baaction. Baaction nini? Kasi wana omoni ya video eza déjà na YouTube, eza na chaîne na ngai ya Vivo. So babeti Laila Kulungu, babeti Laila Kulungu #badi, video eza wana, baotala. Musique ezoleka deya na TV, bamusique video ezoleka na TV, ezobetama mpe na radio. Eloko na osenga eza chance, eza likambo kutu ya kinga te, mpo naza yanga eloko moko te. Bango population nde moto esalanga, na osenga na bango nde bapesanga chance, bayoka, batala. Nzambe apesa makambo, chance nde opesaka Nzambe. Bien sûr, mais bosiko apesa chance na ndenge? Chance na ntango baotala, basepeli, so basepeli na yo, omoni te? Eza chance. Kasi ti. Eza chance, omoto achepene, eza chance. Gloria omanga likolo. Te, faut tokeka likolo mpo tolinga tocomprendre yo nde, po ti siko tocomprendre idée na yo te. Nganaka etika nango kidanse si bakofi. Ya makambo nini? Na ekoto pa jibe okoma chanteuse. Naza bien place naza. Oza bien na nini? Na musique déjà osali déjà nini? Po obeti concert? Baplayback, non, nabeti te. Oyosala besoka playback, wabisa playback. Non, donc tobeta biso baconcert, tobeta baconcert, mais mpona omoni eza ebandeli go, eza neti mwana abotami lelo, mwana abotami lelo, bébé bobanda omesi bapotopoto, babanda nini, banda na miliki mabele. Moni kosala erreur, ozokoma banzembo wana, ozobomba yango. Il fallait okaba yango, banda mo banzembo wana, il fallait ta otekaka tekaka yango, mpo lelo bake nga natekela moto ete, nga asalela moto ete. No, po r ntango wana nano ekomi te, mais r ntango wana ekóma na otekaka na banzembo ebele. Wana banzembo ebele ekomi saturé sikoyo, mpo so oyo obandi na kilelo, faut misaso 1000 chansons mpo oza banzembo ebele. Faut premier album oza na 300 chansons, po koma déjà ebele. Deuxième album, 600 chansons, parce que tellement que okoma trop wana monde ebele, yo moko moto bafilme, yo moko bafilme yango mpe faut toyeba quel genre ya bafilme. Pas des films pornographiques, il y a des films, est-ce que toyeba yo oza en genre ni ya bafilme osalela? Non, eza film ya pornographie te. Omoni, na Amérique baza ezalaka na oloba mingimingi eza PG-13, eza ke moto aza na 13 ti likolo bakotala bango. Wana genre yosali toi un peu de bêtises, un peu de microbe, un peu de microbe. Bon, eza vie normale, hein? Ah, na comprendre ko musique osala mosiko oyedenga, na comprendre musique osala, c'est que yo na musique oyo okotika na soutien na caleçon na clip. Eza normal. Eza normal, bosiko Nzambe sikoyo na musique ndondo oyembele ye Nzambe, osolele na Nzambe na nzembo, oyembele ye Nzambe wana, osolela ya de Nzambe de Nzambe. Ah, Nzambe acomprendre ke faut obelele bongo? Oh, non, ah, ntango osola na Nzambe, ntango osola na Nzambe, okoza na soutien na caleçon te. Ke yo bosolela Nzambe na nzembo? Yeah, mais bien sûr, mais ezalaki te ke ntango nakomaki yango, nakomaki. Ntango oyembaki yango, ntango koyemba yango eza ndeni? Ntango na musique video, bomona eza bongo te, eza totalement différent, mpo eza nzembo moko. Banzembo na ngai presque eza personnel, nzembo wana mpe eza personnel. Ah, mpe balebede so da trace kitoko eya, je pense que otikala baclip na trace kitoko. Totika, toketika. Sikoyo tili osali na démarche moko te. O tosali, ezoleka déjà. Nabi na YouTube te. Non, na YouTube te, non, na trace kitoko toketika, toketika. Naosala na manager mpo ye nde moto aosala makambo nyonso te. Dosali groupe. Naa na ntina, naza na ntina nano te. Sikoyo nasala groupe mpo naza Gloria nde nalobi naza bebe, nauti obotama sikoyo, bamona bandunguluma, bamona bandotelema. Toyebi bato mosusu mpe abapa moto amona ntongo asali groupe bampo répété simba. Parce yo oza bongo, oyemba yo moko, obeta synthé yo moko, obeta guitare yo moko, osala bachorale nyonso yo moko. Na studio naza na motu oyo asala, bato oyo baosala. Groupe d'accompagnement. Bokosala bango na 1 dollar, 1 dollar. Yo ke futa américain 1 dollar ezalaka jamais. Ofuta bango combien? Wana eza masolo ya kati. Comment tu trouves la musique congolaise? Bon, nabotami na musique congolaise, nakoli nango, nalinga yango, eza bien. Eza bien. Ah. Ezo évolue bien. Ezo évolue, bazo omoni natuna motu mo nabi nayebisaki na bi omoni na kala musique na biso, musique congolaise ezala likolo, sikoyo ekiti. Balobi eza normal, eza likambo ya temps na temps, eza te ke aire nyonso te fo ezala likolo, aire mo mpe efo kita. Loko ekiti, bon, sikoyo mpo ozebike na kati yana mpoza parmi mpoza congolaise, oza double nationalité. Sikoyo botami noka lelo mokuta na libabe obeli osalinga mpasi. Papa Henri abotani neka lelo, siko daya kuti deja ndako daya babuka bakiti ekota bintekwa ya ye lelo lokola ye na kilelo na kibobebe na ye daya virus ekota ya musique congolaise. Siko ye mpe sikoyo nokona virus wana yombo wana. Bon, ezo tozo to malembe malembe tozonga na biso. Nango azongisa yo charge to biso charge. Koffi Olomide, JB Mpiana, boyeba banda lelo moto azwi charge ya musique congolaise ye yo. Naboyi charge wana bango, ngai te nakwesaki yango. Po bana bakwesaki yango, baKoffi moto akwesaki yango. Bango mpo bakwesa biso, toyeka mpo Gloria baosisa yango. Chacun portera son propre charge. Mutu mutu abima charge. Ngai na otombola musique congolaise na ndenge na ngai, bango mpe batombola na ndenge na bango, après tosangana, tosali force wana. Album, tu es en train de préparer album? EP, EP. Déjà, déjà s'il est dans 5 chansons. 5 chansons, t'as maxi single. Ah, yango benga maxi single. Toza na single, maxi single na album. OK. Yango osala maxi single. EP, maxi single nde elobi. Pas biso tobenga yango EP. Voilà. Il y a 5 chansons. 5 chansons. Et puis quand il y a combien? Il y a 5 chansons. Bah titre, voilà, et maintenant quand? Bon, naobimisa nao nzembo moko moko. Single. Obiko wa égoïste. Oh. Eza bongo mpo na boso nabimisi nyonso, il faut nabimisi nao moko, bato bayeba moto yango nao nani, après obimisi deuxième. Obomi no manzaka, après ntango mosala liboso esimbi, obimisi ya mibale moke moke. Kasi eza bongo te, mwana mpe ntanga bima, est ce que tobima nyonso? Bamosusu babandaka, babimisi no motu, bamosusu. Basusu babimaka na césarienne, babimaka mobimba césarienne, mwana bimaka mobimba. Ngai na boto wana na césarienne te. Si wana babika mwana césarienne abimaka mobimba, abimaka motu te, bakata babimisi mwana césarienne. Mpo olobi na ngaki bana babimaka na motu, mosu abimisi liboko, babika mwana césarienne, bakataka ye libumu, babenzi mwana mobimba. Ya solo, mais sikoyo ngai aza mwana césarienne te. Mwana ndenge? Ya naturel, oyo babimaka ndenge. Bon, nayebi te, yo so obotaka na césarienne, ngai babotanga normal. Oto normal, parce que mwana mpasi ezala mwana césarienne, balengelaki makasi mwana yango ya césarienne, mwana mpasi nde mwana césarienne. Mama omwana nde natikala te mpo na yo, mpo to nakatama mpo na yo, oboya kobima, bakati nga mbeli, babimisi yo. Mwana césarienne nde mwana balengela. Mais fai balengela bana nyonso te. Kasi omona liboso ozobimisa, eza mwana risque, oyebi te, mpo omeka na chance ya obwaka premier bord, soki esimba seka césarienne. Non, a césarienne te. Ebima quand? Nalingi vraiment kopesa date te. Oh, mais il faut naza honnête te. Nalingi na kopesa date te, nalingi bato baconsommer nanu #body, nsima. Badala comment? #body. Elingi oloba ye? Bon, hashtag eza, babenga ngo ni dièse, eza kaka nini bataka na body, eza nzoto. Dièse ya nzoto na nga. So osali tradition. Bwa makambo yebi bato baka libanda mboka, you speak English oyo. Okay, you film batawera, say you film. You film that you find. Te wana mama Benson. Ah, okay. Ebimaka obi opesa date fixe te? Te, napesa date fixe te, bato bazela kaka. #body eza déjà na marché, esili nanu te. Ena marché wapi ya bino kuna Los Angeles? Awa toyebi yango te. Non, na comprendre, nayebi ke boyebi yango. Nalobi ti soki bake na iTunes bomona yango, so bake na Google Play ezali, so bake. Mama Lailai, motu moko boye mona nzela, motu moko boye avant na nayela mosusu na commune moko reculé, otinda na YouTube ata yo moko. Na comprendre, mais eza ndenge nabimiseli yango pour le moment. Toi, ah, pour le moment tu passes par la télé, y a pas ici te? Eza na, eza. Eleka na TV awa? Eleka na TV. Na bachaîne? Ah, ezoleka na ba, eleka so na chaîne nini abosa? To na chaîne ka moko? Boya bachaîne bébé. Oh, ok. RTNC, CCTV, Antenne A, RTGA. Eza bachaîne, eza. Nayebi nyonso te na motu. Bona baboite oketika te? Te, okende. Okende tondeki boyaki novanda ndako, oya kosala mosala te. Biso yeba bamission, baya kosala misala, bayaka babenga bajournaliste, bavandi conférence de presse neti badvd mokonzi basalaki, baza bo baotala mikili, bapacanga, bayaka bopasake musique ekomi ya boye. Kongo esi ebeba nango kala kate ngam nayemba mpona Kongo nyonso ekoma boye, bafani bakoma pa baweka bana bajili bena bakofi, baza bafani na facilité, bato babunda mpona félicitation, bapapa bajili be baweka bakofi bazali kolela ekoma fani. Mais conférence de presse, mais il faut na ntango na obimisa epe nde tosali bongo. Sikoyo kaka nde na ye na nzembo kaka nde na biso nzembo moko nasala conférence de presse. Toyebi makambo Kongo ebino tomo te, bamosusu asala conférence de presse. Badisque. Kasi wana bango, kasi wana bango. Ngai nasalaka makambo te mpo bato nyonso baosala. Ngai nasalaka makambo oyo eza ndenge ngai nalingeli. Omoni oyo naosala te lokola Gloire asali boye, ngai mpe fo nasala lokola moto basali. Non, ngai naosala oyo Laila alingi kosala na temps wana oyo esengeli. Mokili onayebi koya vrai musulman, mokili etambolaka, toa na moi, toa na moto, toa na mopepe, toa na mabele, toa na l'air, toa na air, 5 biloko. Sikoyo oza 5 yana, oza moto, mopepe, moi, mai, mabele, yo oza? Na nyonso. Wa nyonso. Ovivre na monde nini? Na monde oyo. Na monde nini? Monde? Na monde oyo ya oyo balobaka terre, nafanda na terre. Na terre, na terre ya bazelo? Non, na earth, na mokili oyo ngai na oyo tokofanda nde tofandi boye, nde na wavivre na mokili oyo. Voilà, on a compris que l'artiste est venu à Kinshasa pour Bomonae Boyebaye. Elle est venue vers votre soeur, votre petite soeur, votre connaissance. Elle est venue vers la musique congolaise, à embrasser le monde aussi, quand on a besoin. Beau découvrir, elle s'appelle Laila, c'est une musulmane, une Congolaise qui vit à Los Angeles. Pour le moment, elle est à Kinshasa pour je pense que pour tes séjours, mais pour faire de gens que tu es une obimisi dans le monde musical congolaise. Oui. Tu dans le monde musical congolaise, toza na monde musical ya ba world mindo babenga musique ya libanda. Bon, naoloba musique ya libanda mpo naosala pop EDM, naosala musique rumba te, naosala afrobeat te, naosala musique so nakoloba neti baaméricain na sens wana, mais natie mpe mwa kicongolaise na kati. Voilà, toi, une Congolaise qui fait la musique pour. Hip Hop America. Pop EDM. Voilà. Et voilà, nous sommes presque arrivés à la fin. Un mot à dire à tes fans, un mot à dire à Bazolanda, toute ta famille, de gens, des Congolais qui vivent en dehors du pays, France, Belgique, Hollande, Angleterre, Espagne, partout. Mes condoléances à ba Belge nyonso parce que bolongwaki bakanza silikaki par rapport que bakanza bobeta bakanza fimbu banoko bakanza baza na kanda na bino. Bakanza alobi mondele abeti nga fimbu nga mpo nga naza mokristo si. Oh, Thierry Henry, mes condoléances à toi. Tout de babelge bolela kaka. Ah, ah, banoko bondima ke bopolaki mpona bakanza nde moto apolisa ya bino. Mondele abeti ngai fimbo mpo ngai na mokristo, ngai napesa médaille na ngai te, ngai na mokristo, nakokufa mokristo. Et moi dire à tous les Congolais qui vivent en dehors du pays, bazalaka na diaspora. Bon, diaspora. Napesi bango nyonso tu mbote, napesi bango nyonso mbote. Nabika bozwa temps ya koyoka musique na ngai, botala yango mpe. So napesi bambote, napesi na bandino, napesi mbote na mama leki na nga oyo aza awa, mama leki Bibi. Napesi mbote na petit frère na nga Joel Kaleka. Napesi mbote na bato nyonso tu oyo balinga nga na Los Angeles. Napesi mbote pa mama kulutu na ngai Morena, koko na ngai Isabelle. Bino nyonso tu, nalingi bino mingi. Merci beaucoup. Nga sikoyo na aide, napesi mbote na bana nyonso akomi na Kalamu. Pourquoi pas aussi bana tout bacongolais nyonso baza bana ya Kimbangu oyo bavandaka na Poto. Je vous salue de la part na ye mpo abosana ya bino. Comprenez, Congolais so alongwe kaka Kongo, akomi libanda komaka. Nga napesi bana Kimbangu nyonso mbote, bango nyonso nalingaka bino mbote, nalipesi bino mbote, tous les Congolais qui viennent dehors du pays. Joyeux anniversaire à Mama Rita, Mama Rita Moucheni Babi, le cœur de Ya Willy Moucheni, le véritable Claude Ya Willy. Je te salue Ya Jojo Ngonda, de bonnes choses à toi. Côté mascotte, Mama Mili Nzemba, tous pepele Diezola, mon agent privé Danten Jadi tête à don de Dieu Moyo Eskozali Fabou Senteka, les boss américains, je te salue. Pourquoi pas aussi à Malolo Malorista congolaise Ya Sylvie Mbembe, je dis Musungai Boni Yaya Beni Pouloulou Manza, je te salue. Merci aussi à docteur Jadi Teta, pourquoi pas aussi à Boss Jack Sobanoka, le roi Hiroshima, les amis de LBG. Merci à tout le monde. Et Alain Dynamo, je te salue, de bonnes choses à toi. Joyeux anniversaire à grand artiste, musicien, la légende de la musique congolaise, DJ Quadra, Mopao, petit frère à Jésus, Nzambe po esclave nyonso bazali, mwana mama ami. Joyeux anniversaire à toi Mopao, la légende Kofi Olomide Agwepa. Un an de plus, ça se fête. On sera là pour te dire joyeux anniversaire à toi. Kofi Olomide, merci aussi à maman pasteur, maman sociale, maman CDJ Mampata Masaki Motema, mon vieux Werason, Werasonic, les Nzoi, les chanceliers de Weranson, de fidèles de Weranson, je vous salue, les amis de LBJ aussi, de bonnes choses à vous. Mais derrière la caméra, nous sommes arrivés à la fin, je pense que c'est fini pour aujourd'hui. Numéro de contact pour des gens balingaka yo. Bon, numéro eza privé, contact pour babenga. Mpona bato balingi yo bwaka mabanga te. Bacontacter tonton Rola Ilunga, numéro eza 084 30 09 54 1. Na bandela 084 30 09. Zana aide yo 00243, code ya Wili Musheni après. 84. 84. 30. 30. 09. 09. 441. 441. Tu fais des eh, c'est code liboso babeti 00243 signifie code Willy Musheni international. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Félicitations à Willy Musheni babi biso te ba Français Dijon babi c'est meilleur homme d'affaires. Ya Willy Musheni, félicitations à toi, le véritable code unique ya biso atikala nabosana te. Vie nanga mpe Jojo Ngonda Emel, la taille avantageuse, esika ozali, de bons séjours na Espagne. On se retrouve prochainement, bye bye. Ya sika eye na Kinshasa e. Restaurant L'Orangerie, restaurant L'Orangerie, kuti ya kusia balala na spécialité na bango poulet au makala, poulet au makala. Suka. Suka na elengi. Basuki wana te. Olingi kolia bio, yaka mbangu na restaurant L'Orangerie. Na service na bango cuisine congolaise. Olingi kolia biloko ya mboka na yo, nyonso ezali. Kote masanga kutu bosana e, po nyonso ezali, ata kutu masanga ya pompe bazo pompe pe ozomela ya malili. Otuni nga adresse eza mosika te, yaka kaka na boulevard du 30 juin, arrêt Vodacom, mosika te na BCDC. Service ya kolobela te, un personnel très qualifié. Ebongo chaque samedi, la musique douce du groupe Les Professionnels. Bienvenue et surtout bon appétit. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass, Marandura.